bonjour mes bien-aimés, ba bonjour napesi biso nyonso bambote na nkombo na Yesu. Eh, toye kokutana lisusu lelo na ngolu na Nzambe. Eh, lelo toza na exhortation, tolingi to exhorter moke sur l'évangélisation nde ezali thème na biso. Thème na biso ezali évangélisation. Tozo exhorter moke. Bon, tobondeli nanu comme d'habitude avant tobanda masolo na biso topesaka nanu gloire na mokonzi na bakonzi. Tobondeli na kombo na Yesu. Yahweh na bikamwa papa na pamboli kombo na yo na kumisi yo Nzambe po ete oza bolingo Yahweh na kumisi yo po na moment favorable Nzambe oyo okutanisi nga lisusu elongo na libota na nga elongo na bandeko na nga po na koya ko Panza oyo ezali liloba na yo Nzambe tika ete papa na nzela ya thème na biso ya evangelisation Nzambe tika ete papa oleka na koloba ba choses cachees kati na nga mpo na koyeba ko kopesa part na mwana moko na moko Nzambe na lola naleki na kopesa moment oyo na maboko na yo Yahweh na bikamwa leka na ko enseigner biso Nzambe leka na kolobela biso ba choses cachees tika ete makila na yo e couvrir biso epetola biso dans le nom puissant de Jésus Christ amen. Amen, amen, amen. Libota na Nzambe. Eh, David Kabasele, mwasi no mpenza kizengi. Yolande. Yolande atondisi soyi na monoko. Akomi koketalala yaya. Eh, nano azwami kintuntu te kosindana na ya nano osindanani te omoni esalaka rage eh, yolani balembula e eh, balembula hmm? omoni nde ozokema mpenza oketali lokola moto atye zelo na monoko hmm? yolani monoko nyonso opanzi yango mpenza mpaya ekomi lokola moto atye bampula Yolande tension ça va kabasele mwasi oyo osala mariage na mwasi moko kiadi mpenza do ya mama bana Yolande nayebi so ya yo mpe oboti na mobali moko te histoire eza na maboko Yolande histoire eza na maboko yaya monoko wana ozotebisa ozotebisa na place ya aliya kende kozwa yaya bokende kende olukele mobali ko yaya yo oza commissionnaire na kati ya réseau sociaux okota réseau sociaux ya lukile mobali abala botika biso ko botika biso to mama si apema avanda nanu nie bandeko bobala okolukela mobali te eh? okolukela mwasi wana te mondele mpenza mobali azwa ye mama na age wana akoluka mobali te yaya bakolandelaka vie ya mama si r nyonso butu mwe bolandelaka ye bolandelaka ye bolandela bolandelaka ye nini yaya tika ye kimia ko hmm? kuna li atikala susu eloko te kuna eloko eza te bokozonga te yolanda ata opanzi ata opetikisi ata otye monoko wana ekomi lokola ya ngulu yaya bokozongaka te yolande hmm? yolande fo olanda nga bien mpenza fo okolanda yolande oleki ngai eloko yo nde mwana mosala omoni yo mwana mosala donc obanda mpa mama si okiti mpa na nga mwana mosala okozwa nono okokompare nga na eloko te tala baperike tala perike ozotya ozovuzula donc ozwi kaka pakata okokaka motu donc naturel omikokaka te fo olinga otya mwa perike otya kaka soki mwa nini mpo ozokoka te ozwi filtre te bisi yaya biso bato ya filtre filtre te nga ata okoti na tiktok ata okoti na nini nanga komona naza moto bafiltre par hasard mwa mokie donc nde mpe na mizalelaka nde mpe nazalaka mm, mama mpenza mama mpenza passe déjà 50 ya ndenge naza yolande wana ayebisa yo omoni nga kaka nde ozoloba na ngai naza moto nakomemiso masumu yaya nakomemiso masumu wi tozokende mpo ata nga te omemaka noko ya masumu meme nga te moto na mpasi moto na eposolo na komemisa nga masumu yebaka omemaka noko ya masumu chaque jour mpo ofingaka bato na kati ya réseau sociaux epuis nozolobaki ngai naza, naza pembeni yolande oleki ngai tano ata na bana yaya totelemisaka bana omoni mama oyo avandi ya ngai ndenge ozoloba komia masumu te yaya nabimisa bana moko mwa yolande bilongi ya bana wana namoni wana surtout wa mobali wana aza moni motu lokola karite nafingi te mpo nafinga bana te me natali ka na kompare ka ndenge aza yolande nabota bana bilongi mabe te nzambe mpenza apambola nga alobiki wi mama oyo ata boye me okobota bana hmm, naza na babombo yolande okotelema te na bana. Meme mwana ya mwasi wana akangi wana nani na kingo wana, soki mwana na mwasi wana ya akokokana te, surtout kuta mobali kiadi kiadi. Baza bana bana no obota bana no ya liboso liboso wana na mobali papa papa bango aza wapi? Yo mpe ozalaka moto ya ntantala te yaya, moto akotambola mpo ozonga te. Yolande, okoki kobanda kofinga mama Siti lelo ti lobi, kaka nde ozofinga biso wana o mino banini, biso nde makambo. Nga mama Siti ozofinga oyo komema sumu te, nga nde makambo yaya. Yo oza eloko te soki oluki te. Tala ndenge ozosepela, tala ndenge tolanda ndenge moke moke otya, oye kobwaka, oye kotya mpo omonaka te ndenge ezokende boye. Nasomba ata kwanga, nasomba ata mwa mega, nasomba ata ndafuta ndako. Yaya, yo kompani nga na nini? Tala ndenge ozoyayumuka, nano oyayumuki te mpo ntango na oyo azala na matanga, bakona matanga mpo baboyi tosala live. Tokunda matanga lobi lobi, zelaka après matanga, après enterrement, lobi na pokwa, lobi nakoya na bahistoire na yo. Yolande, nakoya na bahistoire no na maboko. Oza ndoki ya solo, mwasi ya David Kabasele. Keba mwasi ah, ozondima bosala libala, mariage e mama, ozomikanga vraimen singa oyo. Mwasi, mwasi oyo omoni bake wi lokola azobokolo, azofutolo ndako, ozomona ke ka watch ezosima te, sécurité esi tobatalela mpona ni mwasi alesaka yo. E mibali ya lelo eye pasi e soki mobali oza irresponsable, mawa, oza ta na eloko kutu te. Mibali mosusu baza badure, mibali mosusu kuta mwasi abengisi na poto, mais soki aye amitie mpe kaka na place yake mobali ya akotya te, mpo mwasi ayesi na poto, soki ye azala so sous ordre, akozomona mpe amitie mobali alingi mpe te, mona mpe alingi mpe te. Me yo Kabasele, yo David, David mwasi azofingaka bato na bainternet, basala bainjure, bandeko ya basi basali eloko te. Ye aza nani na famille Aliya? Aza nani? Alukili mobali ti alukili mobali, Ozoseka mama, ozokema, ozose donc ozokema, tension ezomata, tension c'est bon, hein? Ça va là-bas. Yolande, oza eloko te. Banda lelo ti lelo, mwana mosala ya mama si fo tobanda koswana na biso, tikela biso na mama pema. Yo fo banda kofingaka bato lokola biso na kotingama. Yo omoni nga, nga mpe natikaka eloko te. Yo bisango na nga ti okota na yo soso mangi, okoti na nsima, oyeka lobilobi awa, oza kaka lobilobi awa, oye komata na mpa Karine, oye kodiembela Karine, omeki, omeki, omeki kuna ekete, okepa bajimi belao yaya na ngai na Afrique du Sud, ya eleki ya Jimi oye bakamati, bakamati oyo nakoki te, oye kokangama kaka na mama si na biso. Yaya, mama si na minute oyo, madame yaya, ozolekisa no lere pamba, ozomikema, ozoganga, ozokoma na rage, eloko te. Na minute oyo, mama siki commande, ye moto azosala baprograme nyonso, matanga ndenge nini, ndenge nini, makambo nyonso na nsima, azokoma makambo ya mobali na, azoyede mobali na ye tututu. Mobali ya esengo ne ezalaki mama si na motema na ye. Yaya, ntango bamosusu basengi balape, alobi e e e e, mama si, vie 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 e yaya, ta ndenge atambolaka na mwasi, ta ndenge atiaka ye alese. Tala mama si ndenge azalaka ngebu ngebu, banda akoma na mopao, akoma ngebu ngebu. Mama si donc eh, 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 non, okoka kutu te yaya wana. Yolandi soki azomona makambo wana, motema ebebi. Yolandi mposa mitiembika, Yolandi mitiembiki te yaya, nano okemi te, monoko wana komwangasa yango mpenza bebe, opanzi monoko yaya, Yo ozobala mobali yaya, biso toza basi, toza basi, topesa mibali mbote. Nga aza mobali na nga, papa bana na nga, So oluki toya na bagigolo, toya na bango mpe baza na bango. So mpe toya mpe na bagigolo mpe oyo nalakisa gigolo, omona ye. Me tosala yango, toza bamama respect, ba age ekei, bana na so babali na kati ya mboka toza, donc toza bamama moko respect. Donc soki naosala likambo na yango, naosala yango te mpo mokili emona, jamais. Naso na temps wana te, naosala likambo na temps te mpo mokili emona te, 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 te. Toza bamama zoba te eh, Yolanda, ayebisa yo. Donc garde bandi na mopanzi no yaya, garde bandi wana ozokema, wana ozokema monoko etondi osoi lokola moto azwi basoi akoti na monoko, moto aza na zemi, abandi zemi. Garde babandi, eh? Garde babandi no bien. Biso te bato tindaki boboma libala. Ntango mobali azalaki na mpasi, bokokaki kosupporte te. Boza na respect basemeki te, boyebi nde bayambaka basemeki te, boyebi nde balambelaka mobali te, boyebi nde baservaka mobali te. Donc bomeselaka bana misala, bana misala. Ntango bino moko boye okomaki te, ekomi nga moko na serva mobali, ozokoka te, nyonso wana ekontaka te. Faut kolambela mobali balegume vert, bandunda, ozoservi mobali, me baninga bali, me bana mibali. Donc ozosokipe, faut se donner, faut sopesa mwasi na ndako. Mama si mwasi ya moseka yaya, moto moko te akosa yo oyoyoyo oyo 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 luvunu yaya, luvunu. Mama si mwasi ya moseka aluka vi na ye, akangama ne pa Koffi Olomide, amona ye abi Koffi Olomide mo moto abenda ye, mo moto azwa ye mpenza bi viens chez moi, ti akangama ne bongo mpo ayebi ke mwasi oyo ye moko zibula nzila yaya. Koffi aza nzibula nzila pa mama si yaya, mobali mosusu te yaya. Tikela biso makambo wana mama, ye tobona biso boyela biso bapreuve mama, ata botie bafoto wana banini, non non non. Aire wana taki ngano wana azobeta kuna na Quartier Latin, ntango bamoni mama si, bato nyonso bayambaka bango yaya, bazalaki ota mosu na suku, ota mosu bazalaki ta mosu na chambre na kati kuna, babanda oyemba bango mosu place moko. Botika biso mama si kimia, boimaginaka ye te, pardon. So toza na mposa bapreuve, to toza mpe na mposa mpenza bolakisa biso, tomona mona mona po bokozwa te. Aza te, aza te. Mobali na ye wana Koffi Olomide, mobali na ye ya mpwena mpwena, akangami kaka wana. Tika no komona bapasi wana, ozokotortire wana, ozokoloba, ozoloba, ozoloba, ozopwangana na pwangana na pwangana na pwangana. Toza na ntina na yo te. David, kanga mbwa na yo ya mwasi, pesa mwasi no éducation. Bokolukela mbongo na makasi boye na mito ya bato, bokoluka mbongo na makasi boye na mitoba na makasi ya bato. Biso toza na posa na bino te. Bolanda vie na biso pwani, bolandelanga vie ya mama si likambo nini? Bozolandela mwasi ya bato ya Koffi Olomide, bolandelaka ebutu moi, nini oyo bolukelaka ye yaya? Olukaka nini? Kende lukeli mobali ko, Bokanisaki bokozwa bakonzi, boke bafeti ya bakonzi, bozokende mpe partout partout, bazozwa bino te. Bovimisa minoko, bovimisa mabunde, eloko te. Biso mwasi na biso naturel, mama si mwenda ngolo, asima alobaka na ye te. Mama si, nde ozala ndenge, donc ndenge otiaka bango mal à l'aise na biso, mama si otiaka bango mal à l'aise, bakoka te yaya. Mama fi, bovanda wana, okovanda wana mama si. Bolingo no ye wana, motema yo moko olobi ezalaki moke, akomi so monene. Biso apamba kaka ekomi bo problème. Vie vie bongo sikoyo, bino bolinga bapesanaka bizu te, eh? Yolandi mwana mosala, mama si olingaki te bapesana bizu. Oyo vie akomi boye, nani yango yo kolakisa Koffi nini? Yo oza na nani na Koffi? Yo Koffi yango, ntango tazalaki kutu, ye moko akomaki bastress, bastress po akanisa kota, akanisa surtout makambo mwasi. Soki eza kimia te, eloko ya liboso na yango wana edérangeaka bato na kati ya vie. Azalaki kaka ntela te, mona ye mo motema boyeboye, banda mpenza akanga masolo, apointa nyonso, akanga na ki mama si. Nani akende komeka sikoyo? Oyo akokende sikoyo place mama si aza wana, oyo akende kosala buzoba nani yaya? Kuna si échange mon frère, échange makambo nyonso kuna, échange. Bokanisa te ke mwasi wana ya biso ba il faut tomona bolingo wana ndenge boza boye. Tozomona mpenza ke oui, papa na bana na ye, en tout cas tozomona babolingo yango nde tomona bana mosusu yaya, bana baya ebele, tobona biso. Bovandaka kuna nde bosala makambo na biso. Biso la team mama si, tolobi te kolemba te, toza tobandi mpenza, donc tobandi kombango. Donc lobi nde tokunda matanga, après matanga nde tokomona, mpo lobi kutu okozwa biso na bavideo avant midi te, après midi peut-être. So bakuni nde okomona biso nde tokoya yaya. Tobandi bakombati, tolingaki nde boye, totala na balembula. Oza eloko te mama, Soki olingi oloba, melaka nano soi na monoko no wana, mpo monoko ezotonda soi, ezotonda biloko, eza kwa moto atie zelo na monoko. Oyoki? Nayebisa yo, oza mwasi moko donc immature, ozofinga moninga no mwasi dans le néant. Toyebi te nini oyo olukaka na nzoto ya mama si butu moi nini. Trop c'est trop yaya, pemaka mpe nano te. Okosala ata un mois, tofingi ye te. Donc yo ndenge oza na chaque jour, tokende mpe kaka na chaque jour te. Yo ozokotisa kuna, biso mpe a tokotisa. Ofinga mobali nde mabe banda ntongo ti butu, oluka baminiatire obwakaka susu te. Soki omoni bafoto wana, ozwi yango, okembiki, kembisi, kembisi, kembisi yango, omamiki yango. Mama, ezala bongo, ezala foto, ezala bongo, ezala oprepare yango, ozala olongoli yaya na miniti oyo. Mama se kaka nde ezofinga mino epola na miniti oyo, mino wana yango te eza na ndako na Kofi. Mama na ngai ye David Kabasele, mwasi mpenza kiadi kibelelo, mpasi eza mpamba. Mwasi ya boye bizaleli, mwasi ya ketu boye. Tala kaka famille etali ya ye te, bato ya ngana oyo akanga na kati ya bule na ye mpo azwaka bato ya ngana, afingaka butu moi. Yaya, yo mpo oboti te, oboti bana baza wana nanu basisi bavenir na bango. Yo oyebi lobilobi na bana na yo, oyebi ndenge oyo ozwaka bakanisi wana, baimage no wana, yo oyebi lobi ya bana na yo. Eya okokana na nga te, oza mosika. Nga aza mama babebe, mama bana kitoko. Omoni bana na ngai basi, omoni bana na ngai mibali. Yaya, koke komeka te, komeka komeka te, baya babolombi lokola bana no te. Po bilongi ya bana no, nga kozwa no bana na perdre na bango. Bango bato bazi koloba e bana ma Sylvie e babombo. Yaya, nga mpe nanga komeka te kota bana. Finga nonga mama, nani aza makolo boye, nani aza handicapé? Finga nonga kaka nde ozokende komema masumu toya so omemaki yango so okotaki. Kende nanga mama yaya, mpo soki olobi tokenda kotala bana yaya, okoloba nini etinda ye nga? Mpo nga na oyebi soki ebimisela nga ya yo, nga mpe nabimisi yanga. Toke kaka na bana kaka. Mama ozoloba yaya, nabimisa babombo. Nzambe eza yebaka kola tika bana te. Abi yo oza bomena kopesa bana moko ya nini nango oyo baperike wana ozolatela biso lokola banyuka ya bato maboma oyo ezanga savon ya pokwa oyo ya air oyo. Yaya, wana perike to nini wana ozwi bafoto, donc ozwi yango nyonso, omamiki mamiki bafiltre, omamiki, ozoyela biso tosala. Tokende yango wapi, Tokende yango wapi na ye David mpenza? Ozotala mwasi ya boye vraiment oyo azanga mature, donc aza mwasi moko azobwabula, azokotaka makambo ya bato, vie ya bato. Alingi komona bato, alingi komona bato na motu na ye te. Soki amoni kaka mama si na mobali na ye, ye motema ebebi. Ale yo mobali ozotala kaka, yo oyebi kaka bozozwa mbongo, bokoregretter. Tokoya na makambo nyonso na mesa lundi. Tozwi matière nyonso na mobali wana ozobala na mwasi na tika na mama bana na ye. Yo moko oza kati ya makambo wana, ozokosa mpe yo kasaki tokoyeba makambo no te. Okanisaki bongo Kabasele David wana, okanisaki toyeba makambo ne te, bana na ye te. Bana David oyo ozwi na oyo yo mpo bosangisa, osala ni yo bokola yo na motema mabe wana oza nango, okobokola bana wana oyo kutu baza kutu ya yo te, oyo kutu makambo kutu eza ya yo te. Yango yo otalaka butu moi, yo kozwa bana David wana Kabasele na oyo oboti osangisi, yo kobokola bango motema mabe wana oza nango. Yo la team Masiko kote, biso la team totelemeli yo, tolobi to oyo awa nga mongu na ozwa yo na fongolo mpe ba live nde okomona ntango bakosakade yo. Mpo lelo tofongoli te, lobi mpe tokofongola te, lobi tokofongola, lobi na kofongola après kokunda enterrement. Oyo akoloba bilobela, oyo ozoloba bilobela kaka yo moko okangami na monoko, bandi koloba bilobela, oloba te, Yo omona kuna ndenge oza kuna na Afrique du Sud, yango osombi lola kuna nde Nzambe akweya ndenge otyaka monoko kuna. Donc kuna moto akorécupérer aza te. Mama, toza kaka awa. Continue, continue. Un jour mpe kotiaka mama wana mpenza makambo makambo oyo olobaka, bainjure wana nyonso olobaka mpona Kofi Olomide, oyo nyonso olobaka wana yaya, mokolo eza ntango bakotuna yango mpe kozala na moyen mpe akoloba yango te. Bakotuna yango, kozala na moyen koloba yango te. Mokolo ezali, totaloka boye, me yebaka kofuta yango. Yo oza nani? Yo oza leki, oza yaya to nani? Lukela mobali ti etula nzombo kuna, lukela ye ti bopesa mobali abala mpo botika bato. Soki bozobala te, yango ezosala boye mpo boza bitula, Mpo boza bitula. Soki babali ne lelo, akokipe moto te, akotika bato kimia, masi akopema. Likambo nini mwasi ya bato bolandelaka landelaka ye? Elobi nango ye moko niawu, ata akimi, ake koluka eloko akolia, bakobengeka ndoki. Nzoka aza na nzala, ake luka eloko na kolia. Boni beyengayenga boye ko? Boni koyengayenga, boyengisaka bato boye dans le vide? Naa na mposa ya kotanga eloko ba gauche à droite te. Ngai nazokende vraiment, donc nazokende bapembe, naokende pembe, balembola ngai, naokende pembe. Oyoki nga? Oza eloko te, eloko te. Wana ozotia monoko wana, oyayo moki wana, ozoyayumuka lokola moto amoni soki nini wana. Yaya, nano oyayumuki te, nano chauffe moto te, nano chauffe motu te. Ozomona kaka ya nazosala libala kala te, naosala mariage. Yaya, mariage bapesala yango publicité te, mpo nani ekokisitani te. Oyebi te, ta mosusu tokolamuka te mokolo yango na mariage yango mpo osali yango te. Keba, Nzambe basakanaka na ye te. Yo ozomona lokola yo nde moto ozocorriger bato na mokili oyo, yo nde moto okoka na nyonso. Sikoyo bato fo balanda peut-être yo ndenge bana olakisa bato. Yaya, keba. Bandeko nanga, bolike kaka ya bopartage. Yo toza na yo awa, kana nga ngingo.